Bonjour, bonjour à tous. Bao Baolanda Gusta la Rosa, monde entier. Eh, Mama Mokonzi yeyo, donc la présidente. Eh? Donc maloba mokonzi esengeli kotosa yango. Beti Masengo Quid Mada, yo oyebi vitesse mikolo. La Rose, mama mokonzi, donc la présidente. Nayebisa ye bino nga na mozalisi ka nde nalobaka vitesse age koleka Android. Eh, Olish Makwaka nyama na Morana, autrement dit Liborantama. Bambote ebele vraiment ya trop. Mon boss papa Dav Lubama, ouais, bébé Joyce Davline, napesi bino vraiment ba gros bisous esika bozali. Nalingi monde entier vraiment. Lelo ezali sujet moko boye oyo mpenza nayebi ke émission nanga baresponsable balanda yango mingimingi. Bolandaka te Augusta balusi loketo, fo boyoka mpe maloba oyo naobimisa eza baconseil vraiment ebele, eh? Napesi bino exemple ekute. Sujet eza nini? Ndenge nini mwasi akoki kolelisa papa, kolelisa sous forme ya elengi. Papa aleli, papa akoki te. Nde nini, façon nini, bastratégie nini okosala? So tozongi na bapapa, ndeni bapapa bakolelisa bamama oyo ezalaka mobali so azosiba mwasi mpenza, omoni ke mwasi abandi olela, mwasi azolela, akomi na bapoint moko akoka boya mobali te. Papa na bandino na bapapa, mpo boloba o nga na banda na bamama, nakei nao na bapapa. Nalobi boye, bapapa eza na moko akomela ye nga na WhatsApp mpe mwasi na ye so baa na mbetu, mwasi azalaka kandakanda. So abi bebe sisenga mwasi kandakanda, stratégie nini mpo mwasi alinga yo, olelisa ye, azongela yo, azonga ndenge azalaka? C'est ça, stratégie nini? Mobali, yeba kocaresser mwasi na yo azonga. So osisaka ye libolo te, esisaka ye siko libolo. Mwasi asokoli yango kaka bien, obi: "Chéri, lelo funa sise yo kaka." Osise ye libolo, olongwe na libolo, bandi osise mito ya mabele. Ozosise mwasi mito ya mabele, ntango ozosise, luka kutu ko osala ye caresse moko, bozwa ata 45 minutes osala. Siko mwasi, papa kosisaka na ndenge moko ya kisoda te, obandi oswa kuna te. Kuna eza eloko moko ozwaka lolemo na yo, ozokotisa, ozosise mama, bayoka sentiment moko boye no ezala te. Ocomprendre? Donc ye okomona azoganga, azolela. Kolela wana mosusu eza nango mpasi te, kolela wana eza sentiment. Je vous dis, sentiment eleki. Ye omona bamama bakóma azoba. Hey, mobali na ngai na pardon, ye na mwasi mosusu baopekise likambo, mobali wana alingi yo te, afaire souffrir yo, alakisi bambanda. Me mwasi azolandaka kosiba ya mobali ndenge asalaka ye na mbeto. Bokoimagine, papa, yo nde moto ozwa mwasi no, obendi ye, obendi ye mpena, azala pembeni na yo, obendi, olobi: "Non chéri, ngai na yo kaka." Omona mwasi kanda ekita. So yo papa ozwi na ndenge akanda, bolali na mbetu, oyo apesi mokongo, apesi mokongo, bosalelo te, parce que mbetu eza sacré. Mbetu nde eza wana. Ata bozali na bakanda na bino, ntango boya sikoyo ekóma façon papa nde nini olelisa mama, ozosimba ye na bamole na ye, ozosimba ye mipende. Ntango ozolia ye mbanga, fo lia ye mbanga mpena sentir. Ntango olia ye mbanga, ozwi mito nini, maboko, ozosimba mito mabele. Donc papa koza, mama oza na sentiment moko ezala te, po point faible bamama ezala na mito mabele. Yango omonaka mwasi mpo boya mobali eza boye, mpo mobali wana yebi osala. So bosali constant, mobali oyo ayebi osiba mwasi, mpo mwasi aboya eza pasi. Tala, okomatela mwasi na mbeto, ozosiba ye, mwasi olela. Omona mwasi abando abimisa baparole, aoloba na yo, abi: "Non chéri, osalanga bien bébé, no namona te mambo oyo ozosalanga, biloko moko boye ezala te." Oui, ka nde ezalaka. Donc zala yo mpenza. Tala, ekóma na point moko koko papa azosiba mama, asibi mwasi na ye mpenza, mwasi abi: "Non, nde ezawa mobali na ngai, nalinga na ngai, nalinga me na yo osuka mpa na yo, oa fin, oa formidable, oa sucré, oa goût." Mwasi akozala gangi, asiliki, bakanda moko boye, mosusu amonaki yo na mwasi mosusu. Ntango ozwi ye ka na mbeto boye, elengi wana, donc mwasi akoma oyebisa bi: "Chéri, nalimbisi yo." Mpona nini? Sentiment eleki ya dega. Bozwa je, bosala mambo oyo omoni ke mwasi akosepela, omona mwasi akoya pembe, awapusana su pembeni na yo. C'est ça. Donc bolingo etambola bongo: opesa elengi, sentiment na baconseil, otalisa ye. Na suki no wana, na ye siko mpa bapapa bolobaka mingi. Ka nayebisa bino, bapapa, stratégie, pardon, bamama, nalongo na bapapa ti. Papa, satisfaire mwasi na, opesa ye elengi, sentiment. Nde nini ezali mpo papa mpena kota bilengi wana, atali ya bino, ce n'est pas possible. Toye sikoyo pa bamama. Tala, eya na basi mosusu ko nakokoso te. Ye so mobali aya pembeni na ye, matata, bakanda, bazu ebele, bayebi mosala mbetu te. Mwasi bazu ebele, soki amoni kaka amwa mobali asimbi telefone te. Nga lelo na bi stratégie nini yo kopesa papa mpo asido alinga yo makasi, abima libanda te? Caresser mobali no comme il faut, hein? Sise elikata no, basisa ye te. Ata basi ya libanda bakosa ye mpenza, est ye moko andovanda bi non, mwasi na nga aza ya libala, asalaka nga makambo, aleki na bauja na libanda, eya normal te. Oui, mama, atomona likata papa yango eza kele te, mpo misu bakoka kolia kosise likata te. Asisa yango, azoyoka kela, obwaka basoi te, ya kele te. Eloko epesaka bana ti yo moko onkele ndeni fo fi bango kutu lokwa bombo. Ntango ozofi bango, ozotala mobali, ofixe regard, ozofole ye, hein? Osisi siko likata papa, olongwe wana, ozali na mito mabele. Ntango ozosise likata papa, maboko no ekende na mito mabele, ozomanse siko libela papa na mitu wana, moko osisango yaya. Me mobali aotingama yo so oyebi kaka kobalusa mobali na mbeto mpo atika yo tabima libanda te. Osala stratégie wana, mobali ozalaka kuna besoin obimaka libanda te. Misu babila rosa moko olobaka osa émission na décision ondi wana kanda mutu, mais nasalaka bongo mpo bochange. Nayebi ke baémission na ngai ebele, bato ebele babenga, bachangea vraiment. Eza pasi vraiment. Balusa mobali ntango osise bord, hein? Ozobandi ofiba ye mitwa mabele yaya. Ntango ozokosise mitwa mabele wana, oye omoni mabindi, eh? Ozwi mabindi wana sikoyo, obandi kocaresser yango, ozosimba yango na maboko kuna, ozosise likata papa. Zwa temps ya caresse, zwa temps. Omona mama azoganga, surtout mibali nani, bamama bayebi osise likata papa, pardon, papa koganga: "Non, non, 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 chéri." Tala, mibala basentiment baza, amoni osali elenge, azwi mpena contact, apesi yo motuka. So bokute na basi lokwa bala rosa boye, mesili na osalelo ya mbala suka. Naboyaka ye mpo nayokela basi ya mabala mawa. Oyo otika mwasi no ya libala pamba, mais bosala eloko oyo omoni ke papa kosepela. Lia ye mbanga. Mibali misusu, point faible na bango ezala so olie mbanga. Kolia mbanga yango, koswa motu ya mbebo te, abima boye erevese basui, non. Caresse mbanga, tala bacaresse mo ya brutalité. Ozwi chemise, soki opasola, tala, bino boyebi caresse te. Ofungoli babuto, obwaki ye na mbetu. Mama, sala bongo moko, olongoli, otika sikoyo na string, hein? Alinga yo, obwaki ye su na mbetu, obandi odendela sikoyo papa. Mama na ngai, quelle stratégie! Beti Masengu Quid Mada, nayebisi yo, mwasi ya pembe, makambo nayebisi bino oyo, la présidente Gusta la Rosa, mama mokonzi na mozalisi, nalobaki na oloba te. Sala papa elengi ntango ovandela sikoyo likata papa, eh? Balusa ye yaya, okende malembe, balusa ngo mpena sikoyo na ralenti, moye nango mbangu mbangu. Ozobalusa papa, tala, osibi mpenza papa, ozosiba papa. Tala, basi misusu bayeba osiba mibali te. Donc ye faut mobali alaleli kaka asibi ye. Yo kobwaka mobali na nini, obingi leonga mona osiba o. Opesi ye sentiment. Tala, obosana mwa babitie bitie babasi baa libanda. Faut papa agangaka, oh, bamingongo na bango minene wana, surtout bao balinga mambo amour. Pesa elengi. Mwasi azalaka na tendresse mpo mobali acraquer yo. Mwasi azalaka so azoloba, likata mobali etelemi. Eloko mpe ebenda mibali. Mibali mosusu balingaka sexy, sexy, ocomprendre? Nakolata na nga pantalon boye na tricot, mais elobeli na nga eza ya sexy. E molie mpe bombo te, oyeka, obandi ocaresser papa, opesi, bobandi onyala mbanga na bombo wana. Caresse ezalaka bien, caresse ebendaka bolingo. Mama, so papa ayebi caresse te, faut olakisa ye, akolingo makasi, acraquer yo, acraquer yo. Mpe mwasi, mobali mpo acraquer yo, libolo no ezalaka propre, libolo mo elengi, mosuni ndeti ya Gusta la Rose evimba. Mobali olingo makasi. Nayebisi bino, bokoimaginer te. Bastratégie yango wana, stratégie mosusu, papa koganga, osalaki eloko moko boye ya mabe, yo mama. Mais yo mo mwasi, faut oza na stratégie nde nini okokitisa mobali na yo. Okitise mpenza, atali abi no, mwasi na nga kitingako, alimbisi yo. Kocraquer mwasi ezala bolingo, koyeba kosala amour makasi, mpe mwasi komikitisa epa mobali. Bastratégie nyonso yango wana naopesa bino.